Mokano ya president Tshisekedi ya kopesa ndingisa na mampinga ya Ouganda kokota mabele ma rdc makoki kondimama te. Mbeba ya kala ekobota kaka mbuma moko wana, ekomi na Twitter Dr Denis Mukwege. Eyano ya Prix Nobel ya kimia ya rdc epesami nsima na bayi presidence kondima ete Felix Tshisekedi azwi mokano mwango. Ba episkopo ya Katoliko basakoli ete batelemisi misala mya bango na lingomba lya biyamba mpo na kopona mokambi ya CENI. Balobi ete bayebisaki mokonzi ya mboka ete bana mboka bandimi te boponami ya Denis Kadima bo mokambi ya CENI mpe baboyi loboko ya bayi politiki na CENI. Ba protestants mpe basi babimaki na likita bya biyamba. Na Gungu na Kwilu, motango ya bana wuto mbotama kino mibu 5 bakufi na bokono boyebani te mokomi pene na 300 na ndambo mpe pene na 10,000 na ndambo nde bazwi yango, elobi bakambi ba bokonongono ya etuka. Afrique du Sud ekanisi ete variant Omicron ya Covid-19 emonani kuna ekopanzana mingi mpe na lombangu. Bato 2100 bazwamaki lobi na yango. Bikolo mingi bipekisi mibembo mikowuta Afrique du Sud na mboka sambo nzinga nzinga.